Voilà, shalom, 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 passé Benjamin. Shalom, mon évêque Jacques Bumba, shalom, na libota nyoso nzambe. Libota nyoso munene so na biso na bafle. Zona biso na Chela, na Sioni, na Lemba, partout zona na biso. Na Singini. Voilà. Tu veux couper ça un programme beaucoup ça tellement spécial. Un programme trop spécial. Oizo banda le 20. Du 20 au 25. Ah, on a beaucoup de biso Chela. Na église na biso ya m'époque. Mission évangélique, la porte des cieux. Oui, quand même na apôtre Philippe. Apôtre Philippe Kitoko. Et tu veux ça yo, tu la mardi 25, mardi 20 pardon, qui nous dimanche 25. Chaque jour, kobanda mardi to banda na 6h. Landa programme mardi na 6h, mercredi na 6h. Non, mardi na 5h. Toujours ça la tongo poko. Tongo poko. Tongo poko. Donc, mardi qui nous samedi na tongo. Mardi qui nous samedi na tongo, to bana 5h, qui nous 6h30. 6h30 aussi ici. Na poko na yango juste. Voilà. Minunu minen. Na mongo 16h. 16h juste. Waouh. Et allez programme moko il y a solution, il y a délivrance, marathon de prière et programme il y a restauration. Pour notre famille et pour la guérison et pour la délivrance. Pour la musala na yo. Voilà. Pour la makambonion so ezo tungisa yo. Oye koma kineti impossible. Obotaka okundaka bana. Tout le passage moko eko sunga yo pendant quelques minutes. Peut-être que l'espace à un témoignage n'a se présenté les pasteur ou l'apôtre Jacques Mbumba. Et le pasteur Benjamin Benyoma. Landa chapitre de Zotanilo, fongo la Bible na yo. Dans l'Ancien Testament, dans le livre, il y a 2 Rois chapitre 4 verset 1. 2 Rois chapitre 4 verset 1er. 2 Rois 4 1er, nous rendons grâce à Dieu. Une femme d'entre les femmes des fils des prophètes cria à Élisée. Voilà. En disant, ton serviteur, mon mari est mort. Mon mari est mort. Et tu sais que ton serviteur craignait l'Éternel. Ton serviteur craignait l'Éternel. Or le créancier est venu pour prendre mes 2 enfants et en faire ses esclaves. Parole de l'Éternel. Amen. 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 Papa, maman, landa, pensez au Totopé Sayo, passez Benjamin. Mon évêque. Il y a des alliés Bitumba, il y a Mabota. En fait, Bitumba, il y a ma famille belée. Bitumba, il y a ma belée. Voilà. Les gens ont africains, même Mindele. Voilà. Et Fanny Sami. Et ça, les Kambouya Makila. Toté vous savez que vous avez dit, passez Benjamin. Mon évêque. Makila, oh, Zana, vous avez dit. Makila, on a un
Voilà. Eza tata na biso. Tata na biso pe makila ngo eza yete. Eza tata na binote. Eza koko na biso. Eza koko na bino. Eza ya koko na biso eza yete. Eza koko papa na bino. Eza koko papa na biso. Do makila oza na ngo, makila oza na ngo eza makila na ote. Eza kaya yote. Makila oza na ngo eza makila na ote. Eza na bato babanda makila wana ya moyo. Nesika problème na yo ne vandi place wana. Nesika ba bénédiction pe ba malédiction ba tufandi. Nesika bitumba na yo ifani place wana. Nesika ba loi ifani. Nde tokobisa yo longa munguna oyo abulise kitata na bino. Soki olongi bitumba oyo bundisa tata na bino te. Alléluia. Bitumba oyo bundisa tata na bino. Voilà. Soki tata na bino alonga ya bote. Ekolanda yo. Ekolanda yo. Soki yo ko longi ya bote. Ekolanda bana na. Ekolanda bana na. Toti kotanga passer Benjamin. Ezaki na tata moko abali mwasi na yo. Tata abali mwasi na ye. Maboti bana mibale. Maboti bana mibale. Papa ngo akufi. Tu sais ce que c'est là qui malheur peut bonheur mais bien te lié à bonheur tu sais toujours les camoufles ça la passe. Tant mon papa akufi nde makambo ebomanaka et puis mingi tango moto akufa nde basekele parce que Benjamin tant mon papa uti kokufa ne mama tika na bana na ye bapandi matanga ne les akamo mesano makaboli bozui ya bot ya libota pe ya bana na matanga batunaka question moto oyo ayebike mowei atikalaka na ndongo na ye ne batunaka lelo atelema akozela akende te na nsima bongo tokosola na ye bato wana batelemaka me bazwaka mbongo na bango te nde mutaba niongo aye kozonga na ndako aye pa mwasi me likambo kama pase Benjamin mutu adefa esi akufa pesi apola me niongo ekufa te yango likambo makila nyongo ekufaka te. Alléluia. Yango likambo toti koloba soki bitumba otata na abunda ye alonga yango te. Lokwa nyongo ekufaka te ekolanda yo. Yo pesa ko longa yango te. Lokwa nyongo ekufaka te. Alléluia. Ekolanda bana na yo. Yango moni nzambe aboya biso to defa. Abibino ko defa te bana na ngai, bibino defisa. Passé Benjamin. On est rek. Papa oya kufa na ye me banyongo etikala. Sikolika mamoka mo ezani. Papa apola na ye. Papa apola me banyongo. Banyongo etikala. Pe oleba nyongango elande na cimetière e bandi kolanda bana pona nini bana likambusi ngawe ezani mama oyo li couple oyo eza bien organisé papa boy ko defa nyongote sans que mama za boye faut aller informer mama za ka informer mama ebaki likambo nyongango po atikala pe ko lobateke na ebaki tete mama rekoleta ke mobali na ye azaki na nini na nyongo sikona sino ba ko zo mama batiki mama balandi bani donc kolo nyongo je pense à ce qui explication passé déjà yaka lobi bayaka lobi le kake alembi mais likamo kamwa kolo nyongo tango ye ayoki sous explication ne sika kanga lupango ne sika kanga biloko ndako ne sika kanga mama abina ko kanga mama te na kanga biloko lupango te po na kanga kolo nyongo akufaki me makila na ye ekufa te na kati ya bana nde alobi na kokanga bana oyo po bana oyo baza ko représenter kolonio akufa passé Benjamin eza bato ebele bazolanda biso na télévision ozolanda biso ozobika bitumba oyo eza ya yo te bitumba ozobunda eza ya yo te tala malamu maladi okoma na nzoto na yo eza ya yo te obenga yango maladi ya famille ezolanda nde makila obenga yango maladi héréditaire wow bitumba ozobunda eza ya yo te moto moko boya bundaka yango lokwa alonga yango te yango elandi yo passé Benjamin likambo kama mokolo nyongo aboyo kokanga lopango aboyo kokanga biloko ndako me alobi akokanga nani bana tala sika problème ebandi makila ekomi kokanga bato banyongo bazali yo moboti ozolanda biso oyo neglijaka bana oyo moti voilà okomprendre ke yo neglijaka bana na yo mais moto anyongo te bandoki bato babumbisaka yo bayebi valeur ya bana peut-être yo neglijaka ya yo bana obina boti yo botaka no bikota moto problème eza te même moto nyongo anaposakanga bana wana ayebi valeur ya bana parce que Benjamin tozonga na kati ya biblia soto overifi na kati ya biblia monguna to satan to ndoki alandaka biso te po toza na mituka mais alandaka nde bana kanisa na Egypte mokonzi mune lokola Pharaon oyo aza na kumwa makasi azwi kaka mokano aboma banani kaka bana atiki mikolo mais azali na posa banani ya bana ozomona teke yo bana ne baza pension na yo
ozobate ke bande bazal lobi na yo avenir na yo mais makasi na lobeza kwa bana wana tanenge satani nga wa bana yo na telemi lokola basala nzambe yes tolobi na kombo la Yesu Masia kombo na Yesu programme ko ezo banda le 20 et ko bebisa misala satana likola bana na yo po kumisa kombo ya Yesu likola bana na yo makila nini yo zombi ma papa makila no zombi ma mama tato makilo za na mbabala kate makilo za na ngo bobotaka te tato makila o za na ngo bato basekaka te makilo za na ngo bobotaka na césarienne tato makila o za na ngo bokotanga kelasi mais misala ikomona te makilo za na ngo bokotaka deuxième mur tato makila o za na ngo makila o za na ngo ebenga mokufa avant l'âge makila o za na ngo bino obelaka malade ya sucre makila o za na ngo bokundaka bana makila o za na ngo bokufaka na tuberculose alléluia oh mon Dieu mon roi et comme tango zamba telema yango Yesu ayaki Bible dit qu'ils ont vaincu à cause de leur argent mais ils ont vaincu à cause de ça à cause de ça c'est veut dire keba na makila balonga na makila keba na makila bakufa kapena beba kana makila makila nini ozomema na nzoto na yo nde tozobengisa na programme oyo oyo eza TV passé déjà makila ozomema eza moto asimbaka bakisi eza moto abotaka banganga eza moto asinyaka bapacte na satana ye akufa alléluia yango na Jérémie quelque part bazoyebisa biso likambo ke tata moto aliaki manga ngai voilà tata moto aliaki manga ya ngai bana nde bakomi kowa bino ngai bana nde bakoka bino ngai nde nzambe alobi esengeli proverbe oyo elobama so te na bana ya Israele elobama lisusu te loposa ya nzambe na tshela proverbe oyo elobama so te na bomoi na yo c'est pourquoi tozobengisa yo parce que Benjamin eza mabe makasi yokunda mwana nde okomona mama oyo tamuta nyonga yebi seke nazozoka nakanga bana mama luka mosali ya nzambe mbango oh mon Dieu mon roi ekomi ntango yo okufelaka bana ekomi ntango oluka nzambe yo okufelaka bana tosolola na tata moko boye aboti bana mwana liboso aboti azwi liboma mwana mibale aboti azwi liboma mwana misato aboti azwi liboma abele so normal te et puis ka bana mibale bana basi bazaka normal voilà mais tango aboti bana misato ya mibale aboni ke bana ngo mitwe sala ka bien te oyo ifuna lokelo ya nzambe nini ezo tambo lezo se répéter na vie na yo ezo se répéter na famille na yo oyo ezolanda makila ezolanda makila. C'est pourquoi tu as sur le programme le 20. Le 20 qui nous le 25. Du 20 au 25. Programme c'est un programme rare. Et là, on a un témoignage. Bato pe bazaki menacé na makila, mais kolo yesu a changé makila na bango. Tikanza mapamona. Kombo nani? Kombo na ngai ni Sylvain Dieu merci. Nini nemi awa tomoni na papier na buku za nini? Tofandi wapi? Na vandi na Lukala, malheureusement lelo nazo quitter na bano fitela na Tonzi kana kati ya balabala na kani position. Mais lelo nde nazo bima mpona problème au déjà na mizula mo solution à travers ya Nzambe. Yango nazo témoigner. Moi c'est na ngai azalaki sérieusement malade. Ezalaki jeudi vers 17h. Na mimaki na hôpital moko kolokuna kombo na oli komba hôpital yango eza mavakala ekuna vers 17h mpona KMP ekuna bayebisi ngai non mpona premier soin ava basima il faut 73 700 na setalase natekaki meme biloko ya ndako mpona zwa mbongo na verser mbongo na verser bazwi batie il faut batie bamai babandi kozongisa azongi ndako na sali kili misala naki kuna vers 23h eti 6h du matin nde esilaki mai wana nga nazongi na ndako ye atikali nasala kili misala mpo tozalaka biso mibale awa famille eza te bapara batikala mosika. Vers 11h, infirmière et hôpital a zobé na ngai que non na minute oyo état ya mwasi na yo ekomi critique. Il faut oyambango, il faut to pesa ye bakisi puis na plaquette moko ya kisi wana il faut 16 000. Akili wana docteur na bango abimi. Docteur ayebisi ngai ozoza ba ordonnance ya ba 60 000 ba 50 quelques ozo déclarer bon tango ezokoma ya ba 100 et quelques. Parce que quand il est toujours critique, mais ce bino na humain.
Je préfère mieux au salaire un transfert. N'a qu'un côté famille, ça, on a 5 ligues transfert et on va salaki. Ce qui au roman a eu transfert pour et permettre biso donc il est 5 ligues. Et moi si abonné au tambolaté et l'autre il faut qu'on m'aime. Tombolier na une église moko ezakuna. La petite prière na tombolier na tiena modo to na ndako. Na lisira na parfum na komo kanisa moi que biloko o itigaraki. Tena zo kanisa ngo et sœur j'ai tout za pembeni. Aena ndako. Moi ça komi ko sala ba o kinitse muto akata motema. Sœur ayesinga est-ce que c'est possible na mima moi si na yo l'église et pas na biso pasteur appelle ça prière. Un problème té mais ngai na minute o mona ya ezati. Bazui ba memi ba tiena moto ba memi l'église. Tant à qui l'église ba sambeli lié tant va passer prière et j'étais surpris et loko vraiment et ça là yana senti ma casse tant na siso kanisa bilo na zozela ba mema yesu sunde ba mema ki na moto comme ça to zela mutu ba to kende et j'étais surpris en un clin d'œil a commis ko tambola yemoko aye inandimagite si na ndaku abisinga ikino banda kuna ti awa ngamo ko mutu na tamboli poser question au juste ba pesi yo nini ba sali yo nini abutin to kuna na pasteur ba la singa na chel ba pesinga prière et prière esili ba sombeli nga mai ya mulangi ba bénir ngo ngamo na fungoli na meli et na se sentir douleur et diminuer et puis c'est na penzo de makasi ni na tamboli banda kuna ti awa ngamo ko pasteur alobi na 16h bon to kingi to kuta ok problème ça 16h tant que cookie ndeto yaki to yena kilt et j'espère que malheureusement image ezadi mais église mobimba basambela ki pona biso tant église basambela pona biso bimi kilt kenda ku na mataki suba moto te banaveti nyonso o to sali to tambola makolo parce que ça fait 3 jours bana zona bimi basala ka besoin te aliaka te après qu'il tant zongi a insisté ngai ana posalia na someli biloko oya lobaki akolia allié et après j'espère 30 minutes a sali besoin dona butu ya lobby a sali besoin j'espère 3 fois sali besoin 3 fois et donc iloko moko eza susute par rapport par ndinga zaraki to lali bien sans problème kolela na zaki na mu o akata pungi eza susute nando ko kati à travers maya kana bien amen adi kina sote amen zamba sale ngango amen zamba sale na grâce amen bon vraiment ne nando yo ka mo sute ba ok zate douleur en za sute de na mando seigneur pe no mo no sute amen. Merci beaucoup. Bon, pour la bazola nangai, ça ne sert à rien qu'on le gagne la kiss. Parce que je pourrais dire que moi, c'est la plus de 10 filles. Il y a qui ça beaucoup. Ça sera peut-être aussi payé. Donc, bon, qui de côté, bon, qui n'a pas boué, bon, qui n'a pas les prières, et à saler va qui sinon, que la moitié mawa. Et il y a le litrage moussou sur la commande pour boire comme vous. Parce qu'il faut la pendant les 8 ans. Est-ce que l'hôpital nini oh to kotite to koti l'hôpital ndenge na ndenge koti ba église ndenge na ndenge asamena ba église des noirs tout presque na koti yango mais ça se fait grâce parce que ça fait 8 ans moi c'est na nga souffra liboum ça fait 8 ans et pendant les 8 ans ngana moi c'est na ngai to vivaka en conservation sous-té, tout ça dans moi sauf que moi on a beauté là avant et n'a pas par rapport il y a un commis qui d'ici peu de temps on a besoin moi na ngai pour na bino ba toujours la ngai oyo boyoka ka pasteur na ba radio bozo aller na ba télé les am agité c'est de la réalité et il suffit aux à la foi
undima parce que ngai na moni miracle ya Nzambe à travers na ye inutile ya okende koluka bato soki songolo pagala boluka ba solution na bino l'église parce que ya ngai mwasi azuli solution na l'église. Donc na ko sala commentaire te que peut-être l'église wana eza soki ndenge nini te mais pour na ngai place na zuli lobiko eza m'époque. Donc vi na ngai mobimba ezala na za wapi soki m'époque eza te na mboka o na za na ko préférer na tima bolongo na se na sambeli nga moko personnel na place na ke sanga na sika moko songolo jusqu'à ce que na kende kuta place o eza na église m'époque. Pesi mama loba mama yemo kolonzo te eka na biso biso la kinde ngeni Papa. To tango yake ba mimba ke to moso vani. C'est qui sous papa na yake bele à la chair. Amen. Na ko kate ba yana wana moto. Na ko kate pe mes sous ba ok. Mais à travers prière la salle kuma awa la bien, ça lui besoin de nabo, pour sauter. Amen. Donc, badulaire a mis à l'issouti. Pas vraiment à travers maïkaka. Papa priait qu'il n'a pas mêlé. De yango et son colline a badulaire en yonso. En tout cas, pena maladie ezaki na nzoto na ezaki de bonia. Siko yo moko kolonzo bele maladi nini? Bayo kaka maladi. Yo moko kolonzo mubala lobi, mais yo ndi kolonzo bele maladi nini? Mandego kama dans les vidéos kwa na sala mabanga na kati. Nazo senye mai, na sa biso basi. L'hôpital a une infection, na côté échographie. Mais ba pia wana premier soin kona calma. Ba pesi na bazongi sina ba mai wana contrat kupe ya kubakisana sous charge na libi. Na sala besoin te eloko te. Ba kisa besoin ba komi bazongi sina ba mai mais eloko te. Ti na ba tongo kana ni changer. Na comme ça ba OK mi bana pona respirer na ko kate passe. Tu es dans le transfert, tout qui est syndic. Donc, comme dans le Serge, tout aux alliés bien au quartier. À mon état, dans la vie, on va au Corana, à vu moto, en bon, on a une matinée église, mais pas. La liboson a côté avec l'église. Donc, tout petit, la petite singana, pas ailleurs, on dit prier. Prier les gars, na minute, na quartier, na côté, na côté, mais na bima qui vraiment na sa sortie bien à Tamboli, na se sentir venant quoi. L'homme est dégagé à travers maï. Maï qui a prié qui n'a canadien, na formule na meli, et les gens se sentir bien vraiment bien, na la bien, na sali besoin, na joli na le baboué, na ndo ko kapenu fanda bonekiti. Na wana na pesa nzambe merci, na kwa sali linga to prier, nzamba la munene. Kombo na ngamba Esther. Na ye okumisa nzambe na ngana oya sali po na ngai po na mwana na ngai. Mwana na ngai atungisa maki na maladi. Maladi wana ezalaki lié pa ya bakoko na bango. Mais mwana azalaki innocent matungisa maki na maladi wana. Mais tango na ye na mboka lokala mwana na ngai Daniela azalaki na maladi ezalaki lié pa bakoko na bango. Maladi wana ezalaki maladi ya kolenga-lenga. Mais tango na ye awa na mboka lokala maladi wana ebomi bato ebele ekotaki mpe déjà na nzoto ya mwana na ngai. Po balobaki ke maladi wana eza na 5 générations. Mais alors mwana na ngai aza 2e génération. Tango na ye na mboka lokala nalandi na TV à propos ya église oyo babengi m'époque. Tango na ye na mboka na ye na kati na église oyo na ye nelongo na mwana na ngai. Mwana na ngai ntango alandi ba prière nzambe oyo ya m'époque asali ya minene na vie ya mwana na ngai. Mwana na ngai azwi guérison, asali mpe ya minene na vie na ngai mpe nazwi kimia. Bino bato bovandi na mboka lokala bobosa na nzambe oyo te. Nga kutu na wuti mosika ya mbanza ngungu na ye awa. Mais na ye kozwa lobiko ya mwana na ngai na mboka lokala na église oyo babengi m'époque. Alors to simba nzambe wana totika ye te, to simba ye pe azo sala oyo ya minene. Ba oyo nyonso to boza na ba maladi bozo komiyeba te sika boza lobiko na bokeni na bandaka banganga te, mais boya awa na église ya m'époque. Na futi na ngambongo te, na sali dépense te, eloko moko te. Mizande ngolu ya nzambe na ba prière oyo nga na landaki elongo na mwana na ngai zwi guérison.
yango na ye kopesa témoignage. Mutu nyonso toza na ba problème, oza na ba maladie, oza na ba mikakatano, oye awa Nzambe akosala ya minene lelenge asali na vie na nga na vie ya mwana na nga po na vie kimia. Komba mwana ngani mwana nokombela. Komba mwana na ngai Daniela. Merci. Ovandi awa na lokala place ni. Navandi na camp la police. Merci maman.